Marie Paul eloko aza nango na soni. Marie Paul eloko esali soni ana retard moko boye. Retard ana retard makasi. Marie Paul ana retard makasi. Marie Paul ndenge aza bafani na ye tu bakoma na bafani ya bina fili. Marie Paul aza na fani ata moko te. Marie Paul akokompare na Wazekwa na makambo ya miziki te na ndenge ya Congo awa. Marie Paul Marie Paul na miziki ya Congo asali eloko te. Marie Paul Wengel Paris aza na nzembo moko te oti lelo bato batiaka ata oyo mwana mwasi moko alamuki na ntongo omonaki mwasi moko alai na mbetu araisonne mpe nafini telefone na ye oh, bongo baye amanda mwasi ni akotyango mpo na eloko mwasi asala moka Marie Paul amusicien te azalaka musicien me azalaka su musicien te na makambo ya miziki ya kongo kotiaka Marie Paul te kokompangela Wazekwa te. Wazekwa aleki ye. Nga mpo na nga langi japonais na mpe bato baotala na malobo nga nalobi bango na oleo so nalotaki na makambo oyo oyo Wazekwa asala omwaki Wazekwa aleki ye. Tanga Wazekwa na orchestre erepetaka, oyebi adresse Wazekwa orchestre erepetaka. Musicien Wazekwa soki aya opesa valeur, so chef d'orchestre na ye ata animateur na biso Eclipse. Opesa valeur. Marie Paul na orchestre te un an deux. Marie Paul alalaka na hotel na flat. Wazekwa aza na mapango na makambo ya miziki. Trois, Wazekwa abinisaka bato ti lelo fimbu tomona yango, omona yango te. Biso toa bato te toyaloka lokola bango basala publicité ndenge nini. Yoka, biso toa bato te obelelaka o bawangila o banani obela te. Koffi Olomide aza na niveau wana te. Koffi Olomide aza na grand star. Koffi Olomide so atika bande yango libanda Rio Arena wana, bakoyema bango bato oya ple batondi. Biso tokebeta Rio Arena liboso bato nyonso tu omona concert ya Rio Arena na ndenge ebukana, omona dega spectacle mpe yebango musique eza différent. Bosala plein lokwa. Mabe biso tuma baple koloba te. Biso makambo Koffi Olomide azosala, oyo Koffi Olomide azosala, musicien moko aosala aza te. Tala age Koffi Olomide aza nango 24 ans, mais aosala makambo minene koleka na bana oyo baosala miki. Aéroport nyonso te oyo nyonso te oyo Fally baobengisa ye, oyo musicien na bango monene moko boloba ya sara monene moko oyo nani boobengisa, soki akiti baoyambe ndenge Koffi Olomide mpe kuta koleka sali nyonso bino kobeta. Koffi Olomide kobeta mpe pila koleka ese bango bakomela age ya Koffi Olomide wana. Mais stade de Martyr eza bobeta sous stade. Toya Martyr, tobeta Martyr, biso tobeta Martyr. Koffi Olomide na succès na Martyr oyi mpona nini? Mpona bana mike azali natangi no nsemoni moko bana mike mokolo mbongo aye. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise. Mais avec Given, ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, ba invitation en carton na bafololo nango jardin d'Eden, invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Alidor mauritanien, azalaka mauritanien, asalaka mosala nini? Alosa sécurité na Afrique si. Mais ntango amoni kaka YouTube eye kaka awa, ngambo nasengela bango interview liboso epa Koffi Olomide wana, étoile ebimi, batie fe na étoile na kati na Hollywood City. Ngambo nasengela bango interview wana, nga so naye na Quartier Latin, vieux siko abenga Landi Japonais yaka koya na nga na ye wana. Vieux siko alobi na nga ke Landi Japonais tosala ndenge nini? Nazwi mama oba nabi te fefo tobenga bajournaliste yango bamwa ya sika mwa bayebani ozabe abi deja baoza kaka. Ngambo nasengela bango interview, soki nakosi réalisateur na bino les grands monteurs na biso. Berli Vangameti. Oh, Berli aza wana. Ngambo nakotisa Alidor mauritanien, ngambo nakotisa Vadi Tambo oyo lelo ke akomi ozongela koteka bambisi na nini oyo na libongo ya Baramoto mpo babengani na chaîne na bango wana, azongi mambo koteka bambisi. Asali chaîne na ye to babengani? Azongi mambo koteka bambisi na libongo ya Baramoto. Yake na yo baninga bakoke bafuti bako banini, me yake na mingi yo mona te mingi akendaka bamboka akenda kokausa bambisi kuna. Ngambo na mema ye. Na mema na petit moko azalaka pa Mike Lokamba kata akovo boye nani oyo oyeba ye. Nani? Petit moko azalaka pa Mike Lokamba azalaka mwa kovo basirala osala pa ya maso nani oyo. Basirala osala pa maso oyo. Masa na biso eh, Vincent. Eh, Chilouz. Journaliste ne mwana osala na longwa. Akoma pa Mike Lokamba. Ngamu na mema bango. Nakotia bango pa Koffi na ba Ken Mpiana. Basaleli ya Koffi Olomide ya interview oyo kaka Koffi Olomide alobaka DSP libindi moko soda boye boye ngamu na mema bango. Ngala mi japonais. Ko mabe eza wapi so omema bango? Mabe eza mabe eza esika eza eza ya wapi? Baza bato oyo ke baza ba journaliste te. Baza ba fan club ya musicien moko boye. Siko bofinga Koffi Olomide po wani? Otika ba jeu. Parce que revenons à notre mouton, ntango ba à l'époque ba musicien bayaka ebele na quartier latin série wana mpo ba musicien balongo bayaki sala academia mais ntango bayaka test musicien oyo abandaki koepate baninga nyonso tu ezala lokwa nani na, na génération na bango ntango bayaka ezalaka musicien mo bopa azalaka wana musicien mo liboso wana obenge komoni Mustapha asala balikolo moko vraiment likolo kaka ya balikolo boye Mustapha akenda mpe Bercy après ezalaka soleil na koyemba après soleil bagipson mpe baalaka Fally Ipupa azalaka te nga nayebisi yo boye Na côté chant. nazoloba na yo ke bango mo mpe bayebi Mais na bana quartier na bango bayebi pourquoi Soleil akenda Bercy te ya liboso parce que on a aussi des histoires Kasi akendaka- Savane de Picho ye akendaka problème ezalaki ebele ezalaki problème oyo ye akendaka Bercy te ke oyo Jordan Kusa atia oyo Mangondo Mangondo oyo biso toyebi komoni Mangondo mais topesa ye nkombo ya Jordan Kusa atiaka ye na kisi atiaka Jordan Soleil na kisi balongola Soleil na lise à part ça mpe Soleil mpe ndenge azalaka na mwa esprit bango na Savane mpe ebanda kosimbasimba mpenza te mais mingimingi mpenza Jordan oyo ngai nayebi nakendela poto te ezali mpona Jordan nde atiaka na kisi balongola Soleil na lise. Ok, mais quand un peu korelate biso pourquoi Soleil na oyo azalaki le roi doyen na bango Savane de Picho na bamusicien wana bakota sika mwa courant ebanda koleka te? Bamusicien wana bayaka sika wana bayaka na champ, bayaka mpe su na beauté. Taka Gibson ndenge ayaka ana champ anayemba lokola bafrère na biso wana frère na biso wana bayemba kitoko ya chrétien wana oyo ayemba mwa tala ntina nalinga frère so ayemba Frère Mete. bagenre fo mwa kitoko wana. Un mot wa mambi. Mambi ya bien elongi mpe so omoni mwa bien basoleil mpe moko koyemba mwa bien bamwa bani mais ye Savane soki akokaka mpe ete charge akokaka te tema ye mo mpe soki atikala loka mwa chef na bango wana anaobanga bango po Savane mpe kota champ oyebi ti bandembo wana baJordan Kusa badébrouillaka. Ah, Savane de Picho. Badébrouillaka. Côté chant à débrouillard. Bo asala nini? Ah, na modèle Savane ayemba. Ayemba nini ti lelo oyebi? Ronaldo. Nzemoni oyebi nzemoni? Parce que qu'est-ce qui s'est passé babi ya une histoire ozobomba ke ye abande komonela baninga ye abundisa basoleil. Yango nabeteli. Kasi bato baolanda biso wana kosala badetail. Ntango baorchestre bamusicien mosusu wana bango baye ve sikoyo ve roi sikoyo akomosala nini ko roi Koffi Olomide akomosala sikoyo akomotiaka mingi na bapetits oyo baye sika ti. Hein, mais Mama Ale déjà, papa Mama Ale est grand chanteur. Na quartier latin, on est musicien tout. On a le lelo. Nga na zo lobelo lelo. Nga na lobelo taki soda DSP di binimo ya Koffi Olomide o ayebi quartier latin. On est musicien tout o ya longwa na kati ya quartier latin. So moni musicien na zo loba te. Azoluka ne problème te, c'est kayeba chant. So so neti Willy Bula. Yoka Willy Bula loba. Te. Po aza sili na voix na ye aoyo esika mo asali makambo na voix na ye ayebi oyemba. Yoka mama Ale aloba mpo mama Ale ayebi oyemba oboye bagf fonge bango azala nde nzela mosusu vie na nga akomani osambela akomani pasteur. Ye mpe na champ carré. Ah? Jeff Fonge na champ carré. Bango to bazalaka basile moko bagf fonge badepichu. Ba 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 Jordan Kusa ba Fally ba lemo ba ligne mo ba chape na tozwa bango mpona kobina eh, mwa kobina na mwa eh, moko mpo nde ezalaka yo mona te na baorchestre mosusu tokendaka nga na yo tokoketa so répétition moko ya musicien mosusu toketala musicien mosusu asali tese boye bazwi na bango ye kaka ayembi mabe me bazwi ye kaka mpona mwa stemai wana mwa couleur wana adekora podium bongo te eza eloko koboya te eloko kobomba te bato misusu toso bakomona yango danse na ndenge ta mpona kotanga bakombo mpona ndenge me nga mpona na eso verité ezalaki bongo oyo baya na champ baya na champ oyo baya na ndenge ya danse baya na ndenge kotango jalousie ekomi ya kokota mpo Koffi Olomide aolinga mingi bajeune bayaka sika ale depuis tio akomi obeta baninga ekomaka bongo Akoma osala bango bakone ndenge bakala ba chef d'orchestre ya kala nde banda onyokola ba musicien mm. omona miso ya bato batindi kesombela nga lipa mwa boye kesombela nga nini boye kabanda kosala yango neti banani asala bamise ebele mpe wana tokotanga bakombo te bakoma bagrand okokwani bana bapela problème na biso te yo obetani masolo bachef d'orchestre ya kala nde banda osala bato mm. nde banda onyokola bana lokola bachef ya lelo te ale soleil asepelaka nango te Solo epe atalaki ye aza grand chanteur ayembaka mpe bien ndeni yo mitu mo boyembaka danse te boye oyo odirige nga aboya ye eza normal yango esalaka akende bercy te te kokende bercy te ya soleil eza mpo mangondo kusa akendelaka yango kisi akotela yango kisi panganga na ye wana mamba toko boma ye te oyoka yango te oyena ofandela yango biloko yango basole kusa babamisie te Na fin na plateau na na fin na palais na tali na tali blana ça va. Moni to yambe blana. Mm. Moni mise. Apesa vocal. Ekoyemba te Jordan Kusa ba faux ba chanteur. Faux musicien ti lelo yango Mais blana pe boyembi c'est trop. Akoyemba quartier latin eza grand orchestre. Quartier latin ezalaka pressé te. Quartier latin ezalaka motema okita. Lelo toza na JR 33. Koffi Olomide apesi makambo. Omoni yango te? Na mhm. deuxième volume oyo ezoya. JR 33 alati sapatu moko na Koffi. Fally kuta alata kaka Fally kuna ka Fally kuta suka na Koffi kaka tricot ka ya pamba oyebi yango. Pantalon pe yaka pantalon moko te. Te yaka pantalon moko te. Tala ti. Yaka pantalon moko te. Ezalaka tricot kaka moko ya pamba. Mais JR 33 lelo azui alati complet costume ndenge mona Koffi, lunette ndenge mona Koffi, coiffure ndenge mona Koffi, sapato, chaussure ndenge mona Koffi, montre ndenge mona Koffi. Koffi alati na chaînette ya or. JR 33 azui makambo aza calme. Quartier na te ezalaka calme. Quartier na te ezokesa ezokesa pressé te. Tofutaka Ba musiciens basombela bango ba car ato ato yemba te bakosombela car. Ndeti oyo ayemba te basombeli car nani? Oh blana blana masa na nga blana asali na vocal mona quartier la tete mais aza calme aleki ba musiciens ba BCBG aleki ba musiciens ya ba ya orchestre maison noire ekufa. Ah, aleka musicien BCBG neni papa na ye asalaka na BCBG abokola ye na mbongo ya BCBG. Nani? Blana. Te wana tokobeta yango te ya makambo na bango. Kasi mais soki nalobeti yo verité boye Papa moto wana kolobaka te ye akengelaka ba ndako moto ozoloba na nga wana comprendre akengelaka ba ndako oyebi yango te bandako ndeni kokengela ye akengelaka ba ndako ya basi ya mwasi ya mwasi ye mosaka yo oh, mosaka so mosaka oloba wana akengelaka ba ndako ye azala na eloko te bamisila bango basufri omona bango te na malema na bangirangira omona bango te na bamopona zulema nani zulema ye wana abela oyebi yango te yebi teke zulema na mbasu excuse nga oyebi yango mais so ezali Koffi Olomide Koffi Olomide wana osundoli musicien Koffi Olomide wana asali boye Koffi Olomide wana asali boye mais bino makambo ya bato misusu bowela koloba te olobaka te Zulema ye wana ayebi disque te mais taye wana babaye na atambola banzela nzela oyo compagnie na blana blana aleki Zulema ko mutuka blana wana yango kwa donc te ize ye ti Koffi moto asombela ye eza ye ye mpe moto asombela mpe Ronaldinho neti bino okompare na nani ata bamise wana bawuti soki o londres oyo te nani o meme masala jie 30 okompare na nani aso ferrari okompare na nani na mise me ya orchestre na orchestre se kufa kufa bongo bamise na bango basouffrir. Papa toi chaud. Les pétrole boye. Na, na quartier la te, na quartier la te eza Michel Legui Achuda. Ah. Bato bakoti sika. Oh, Achuda camarade na nga. Mwana Kasavu. Atambolaka makolo. Ana eloko te. Ba Michel sur quartier te baleki ye. Yo monaka bomoni libumu. Mutu na ngai. Wana maître keba. Oh, wana mutu na ngai. Wana maître. Ya yebi, wana yebi nga ndeko na nga, wana wana mutu na nga. Mutu na nga ayebi. Olandi japonais soda DSP libidi moko. Yo tuna nga question te oyo na quartier naza ala kaka ni ata mwana oyo yebi. Akenda voyage nini? Nde ba biso ba musicien na biso ya quartier na te baosakana ba pays ba Afrique. Yo osaka kobetela ba Zambie. Yo kozala kobetela ba Côte d'Ivoire. Yo ozala kobetela ba pays lokola neti ba Sénégal. Bayeba fo yeba oti. Mais biso ba musicien so babetaka kuna. Baleki bango. Ba musicien tout ya quartier na te baleki tous les musiciens. Oyebisa ngo eloko te. Déjà, on chute petit à petit vers la fin de notre émission. Clin d'œil à toi, monsieur l'assistant Jancy Luonda. Jancy Luonda. Honorable. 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 Boga. Est-ce qu'honorable Moboué aye déjà, Azoya déjà, Jancy Luonda oya ndeni. Yazoya na kati ya parlement, na sapatu déjà ya bien. Eza te ke o sikoyo yebi nini eza na solo bato ebele bayebaka te ba Jancy Luonda baye na monde ya TV nde te mpo akoma kolata basket ya bien. Ya mpe lokwa sikoyo ndeni ndenge azokende parlement po eza na badepute Déjà azala noko alataka basket ya bien kutu. Eza na badepute mosusu baa na parlement balati sapato ya sika ata bakomofuti premier salaire na gouvernement. Mais soki eza na babato misusu Ko na kopo oyo biso toyeda propre. Te Eh, oyebi toya déjà. propre. Oh, yo oyebi ete yo oyebi ye koleka bavandi. Oh, yo oyebi ye koleka vadi tampo vadi ndenge aza natekaka mbisi ya kokauka na kati ya libonga bakamoto yo oleki ye. Yo oyebi ye koleka mbuta likasu fali mpena masala kasu ayo ndenge aye basket no olati yo. Yo oyebi déjà bien na montre, oyebi déjà bien na anabag déjà. Bango baye bongo te. Bakeli pena ne baya. Keli pena ne ya TV. Hein? Keli pena ne ya TV. Aya ndeni. So omoni ndenge keli pena ndenge ayela TV. Ndenge keli pena ayela TV. Obano bora ka so yo. Ndenge keli pena ayela TV. Eh mwana mama na nga. So omoni ndenge ayela TV. Obano bora ka so yo. Aya mabe. Nani so aya mabe? Baza ebele ti. Baza ebele. S'il faut oloba un mot mpona Fally Ipupa na cadeau apesi Feli Tyson, oloba neti nini? Nga kutu na oyebisa bato, na osignale bato nyonso tu fo bayeba yango. Bamona yango daze te. Opone masala nga. Bato bamona yango daze te. O Fally asombeli Feli Tyson lupango. Oh, bino bomona yango daze. Eza baniongo ne ndafu. Eza kutu nde kutu kutu Fally nde aza na baniongo ya Feli Tyson fa futa ye ya ebele kutu. Oyo asalela ye. Ye moto abetela ye ba disque ne nyonso. Lupango Kasa nyonso. banda ofuta ye. Oso asombeli lupango moko na se kuna ezalaka ba 20 000, 20 000 c'est quoi? Mais c'est quand batuni yo question. Landi japonais, basombeli yo jeep na lupango mpo nini? Eza daze te. Eza daze te. Eza pe te ke bato balobaka yo musicien moko te congolais moko akosala bongo te. Po ye moko nanu, ye moko nanu Fally na kati ya kini awa. Fally. Ye moko Fally na kati ya kini awa. Ana lupango ya daze te. Oyebi yango? Bo lupango ne na chamique metal wana. Yo mona ezalaka yokana ye biso. Lelo yango na oyebisa ba musicien. Na oyebisa pe ba journaliste mosusu bayebaka. Tango bozolobaki journa-, bolobaki musicien aza na mbongo, musicien aza danger, musicien aza patron, faut afanda na villa. Oyebi yango? Biso Koffi Olomide na betelaka Koffi Olomide fi tolo. Ngala ndi Japon na betelaka Koffi Olomide tolo. Na ba Koffi Olomide aleki tous les musiciens na monde. Na monde? Oui. Oyebi mpo na nini? Mpo na nini? Sikoyo ntango nalobi bongo, tunanga mpo na nini? Koffi aleki bango na koyemba. Koffi Olomide aza na mbongo. Koffi Olomide aza boga. Koffi Olomide aza na bana oyo baza na mbongo koleka tous les bana ba musiciens tout ba na Afrique. Tous les musiciens ba na Afrique. Mwana Bana bango. mwana wali. Mwana aleki Didison aza te. Na kistar na nini? Didison so atimba fote kanga lokwa kaki. Chaka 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 musicien na basali bongo. Aza te. Moto ozoloba na nga Fally avanda na Shaniki. Lopango na eza 10 sur 15. Yango moni aprofitaki basalile mpe trophée azwi wana na Shaniki pa ba voisin. Oh, trophée? Trophée oyo tozwa wana. Basala wana na Shaniki. Dadju moto ya kozwa yango. Dadju moto tozwa yango ya kozwa yango na Shaniki ya Dadju. Bongo apesi Fally. Asala na Shaniki. Trophée Fally azwi na flamme. Esalemi na Shaniki. Kolo nini yo moni kolo ese moni kolo compagnie moto bayo pesa bango. Yo moni yango. Nanga pesi trophée wana. Ti Dadju ayo zwa zwa na Shaniki. Basala na Shaniki. Shaniki eza esika mona masi esika avandaka voisin na ye. Basaleli mpe trophée wana yango balandelaki. Lupango ezanga piscine. Est-ce que lupango ya Fally eza na piscine? Lobati. Lupango ya Fally oyo avandaka. Teke teke bino bolobaki Fally aza danger, bo comparer Fally na Koffi. Bomoi teke ba mituna ba bato misu esala bien te, même na ba journaliste misu mitu esala bien te. Musicien maso alingaki suka na piscine akenda suka na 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 Pullman. Tanso na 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 esika mosusu. Lupango ya Fally eza na piscine te. Lupango ya Fally eza na esika na nini na sport te. Mais lupango ba Koffi eza na ba piscine, eza na na salle ya sport, eza na nyonso tokobeta bale kuna, bokotia na ba poto mike bobeti. Lupango ya Koffi. Mise lupango eza na piscine te. Akenda kosukola na bana libanda esika mosusu yo lokumisa ye. Olobaki mise aza na mbongo aza millionnaire. Ah papa. Ibi millionnaire. Balupango lokola ba petit nga ba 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 fit cent. Ba 50 ba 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 petit ba lili ouais. Monde ezala nyonso na kati, boîte na kati, nyonso na kati mise abimaka te. Bino mise lupango na ye eza nango eya ata na piscine te. Eza nango ata na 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 terrain moko ya basket ata bana babeta ya moke eza te. Eza ata na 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 terrain moko eza ata na eloko moko te bokumisa baza millionnaire. Waza daza danse te. Eh. Moni nakomisi yo. Lubati. Yebisa ngai. Nazoyoka yo tokomi. Kasi ntango ozoyoka ngai na bato baoyoka ngai na bato oyo balinga mpe koloba tuna bafani na bango bayebisa biso lelo lelo bayebisa biso soki Fally aza na lupango oyo eza daze oyo balobaki mpo bato ngai naotanga nkombo na nko mpo aza masa na nga nga Fally masa na nga tozo manquer respect mpo aza masa te ngai nazobe aza masa na nga nga tobetani okese moko tozalaki bana misala ya Koffi te aza vieux no na age te na mama age te ndi tovandi mpe oyebi ozala koza mpe mokolo na ngai ben oui mais tokozala bamasa ouais na mama mosala tolatani uniforme moko tozala bata bana misala ya Koffi Olomide ti lelo nga natikala mwana mosala donc bato yakoma patron yo tikala mwana mosala yakoma patron akoma patron moko ya forcément ya moke ya mbongo ya moke ntango namona bapetit lokola neti petit wana lelo lelo mpena nafandi nano petit wana mpena bien expliqué bien petit wana nani petit wana nayoka kombo na ezela na otanga kombo na ye kombo na ezalaka Alexi Alexi ya Alexi ntango aloba na bato ke okana ota soni te oFally aza daze aza musicien aleki bamusicien tout na Afrique aza daze musicien moko aza daze pale na eza ata na piscine te eza ata na salle ya sport te akende kosala sport na Pullman mais musicien monene adéplacaka te ata na boîte de nuit te ndako ya musicien eza na boîte mais biso na kati ya moferi boîte ezala Koffi eza na terrasse ata terrasse ya moke ezali esika yamba bapaya terrasse ya monene eza na ndako ya monene ya bato okompaye musicien ya bongo na omuti yo tala badavido nde bavandaka oyi Davido eti mutu nao oyebona bapala badavido mwana akufa awa na piscine me bango bana bango bakenda kosukola na bapiscine mosusu bana bango bakenda kosala baka mosusu esika mosusu mwana star abimaka papamba te neti biso mwana biso Delpire so aye na palais asukaka na palais asukolaka na piscine na palais asalaka sport na palais abetaka basket na palais biso lupaka Koffi biloko otya bapoto mike tobeta bapoto mike tobeta yango bapoto mike bongo so Koffi na biso aboyisikana. Tobetela poto mike tokaboli vie koto vie koto poto mike lopango. Soki lopango afali ni yango ezala kobeta poto mike. So otemi libanda okobenga mpena fali ye abimi mpe ayoka abimi na fenêtre na chambre. Amona bakari ndenge elekaka wana. Ah, ana eloko te yaya. Ah, nte eloko te bino bongo okomise bongo. Na Masamba Deba le 27 Masamba Deba. Eza nango danse te. Eloko ebetami nano te tokoloba te. Eloko ebetami te tokoloba nano te. Yango disque de platine. Banda Congo ezala ngai yango nayebi soki tokokomparaka te bato bakompara bakompara ngai na soki banda Congo ezala Congo ngai naza kasi boss ilunga kalala wana motu na nga kala mingi te nga bato ebele baoseka nga eh. landi japonais ovoyage te landi japonais osala boye te landi japonais bayebi te nga nakebeta yo arena ozonga ah te nini naza nazala babosi ilunga kalala passeport kitoko bamutu kitoko nga nakebeta na arena mpe bato baoyeba te biso quartier la te toyebisi bato kobeta liboso ba congolais nyonso to babeta na yo date ti lelo ezo date deja kalami te ezobima toza na mwani mais ti tokóma sikoyo na date oyo fala apesaki combien de mois eza wana ba 5 mois moto basikali na nani tokosala publicité biso toa bato te toa lokola lokola bango basala publicité ndenge nini yoka biso toa bato te obelelaka o oh, bawangila o oh, banani obela te Koffi Olomide aza na niveau wana te Koffi Olomide aza na grand star Koffi Olomide so atika bande yango libanda Rio Arena wana bakoyema bango bato bakoya ple batondi biso tokebeta Rio Arena liboso bato nyonso to omona concert ya Rio Arena na ndenge ebukana omona dega spectacle mpe yebango musique eza différent bosala plein lokwa mabe biso tuma plein koloba te biso makambo Koffi Olomide azosala oyo oh, Koffi Olomide azosala misien moko aosala aza te tala age Koffi Olomide aza nango 24 ans mais aosala makambo minene koleka na bana oyo baosala mike aéroport nyonso to oyo nyonso to oyo fali baobengisa ye oyo mise na bango monene moko boloba ya sara monene moko oyo nani bobaobengisa soki akiti baoyambe ndenge Koffi Olomide mpe kuta koleka sali nyonso to bino bokobeta Koffi Olomide akobeta mpe pila koleka ese bango bakomi na age ya Koffi Olomide wana stade de martyr eza bobeta sous stade toya martyr tobeta martyr biso tobeta martyr Koffi Olomide na succès na martyr oyi mpona nini mpona bana mike azali natangi no nsemoni moko bana mike mokolo mbongo aye kilelo mwa nzembo ya Fabilous yakisisa ekisa eza kilelo deya na nsima ya Fabilous bato bamona ye Koffi Olomide bana banagani bado bana tozali toza na seli tu biso mpo tobeta marti biso toza te lokola bapere mikolo mikolo babeta marti te biso so marti tobeta tokobeta tokobeta mpe play ya mabe mpe yeba yango bato batondisa stade ya ndeko wana biso nde bafani bakofi bakotya yango kosala je na quartier latin te Koffi Olomide kosakanaka nete Koffi Olomide aza patron mise bino boloba patron ata na liloba liloba suka po tokomi darush liloba ya suka oyo déjà deuxième fois match ezalaka aller match ezalaka aller retour petit na ngai nalobaki na ngai na oyo akoya soki oyo alobaki na ngai kio ngai nde boye akoya azobongisa baplan banini okobongisa ndeni yo moto ozala na mission aza dazo obongisa baplan ndeni bake na brazat oyebi ke banda congo ezala congo banda congo ezala congo disque de platine fali kaka moto azwi yango basalisi yango na chanik voisin chanik esika basala bato voisin na ye asalisi yango na chanik bomona te tala tala na ndenge mpe na moto tala trofa bien moni abomi yango mbangu te so ezalaki trophée moko mpena ya biye trophée kitoko oyebi yango asala yango ndeni trophée moko eyengela te trophée moko batie verni na biso oyi verni oyo batia na chanik awa basala yango na chanik voisin ya fali chanik yango mpe basaleli ye mpe trophée na chanik moto ya kozwa yango dadu mpe bato bayeba yango soki ye aza capitaine de l'équipe aza capitaine ya barappeur masana kudu gaz fabulous alakanda ya nini babemisi ni rappeur na bango ye ni capitaine ya badajo ya banaza ya barappeur ya miziki te ya miziki si baKoffi Olomide baya déjà baJB Mpiana na baWerrason babina file bato ala kotangaka te bango basila tokomi na air allo air allo on est arrivé à la fin de notre mission badédicace rapidement les boss. Ilunga. Wawa na likasi. Na likasi. Napesi nga mota trop na fela nga Bruno Lubika. Yalinga nga langi japonais. Mbongo propre. Mbongo propre. Vela nga Dota Dekana. Napesi mbota trop. Napesi mère na nga Karine ba diamant. Mère na biso. José Aweni. José Aweni. Mère aleli mabe na iso mère ah mère na nga José. Wana émission mibale. Mère na nga José Aweni. Vrai mère, mère José Aweni. Atalaki. Te mère mama. Ayokaki libanga. Te mère mama. Vrai mama. Donc alakisi epena pembe nazalaka nango wana. Mère na nga José Aweni napesi mbota te motema père ale père aleki na biso. Nape mbota to esika azali. Mama Likele, ma mère na nga Emily Nzemba ya tous pepele ya Mbetolo. Masa na nga Junior Mundele Messi papa social cordon Junior Mundele. Kelly Mbenza super boss boss Canada. Nape bao bambota to landi japonais yo soda DSP to comparaka te. Surtout nini ko nini ko comparer bato misusu bakokamwa. Musicien bolo ba musicien ndako nde ezala na piscine te bino bo ba musicien. On est arrivé à la fin. Musicien bolo ba musicien. Musicien ndako nde ezala na terrasse te mini terrasse ndako. Musicien aza patron, musicien aza danger. Même star, oyo aza bien, faut ndako ezala condition nyonso tout. Neti biso mo frère ezali. Kofela bina kobeta ba Nde ba papa chéri na ba Werrason eza. Ah? Nde ba papa chéri na ba Werrason eza. Te ba bana niveau na ba profiter. Babaka ndenge mona bango bakenda kosukola na barotana na banini na banini. Ah, lupango ya JB na ya Wera eza na piscine. Ah, ba piscine sikoyo eza différent ya ye. 1 mètre ezali, 2 mètres ezali. On est arrivé à la fin de notre émission. Un grand merci à bato tout balandi biso. Tozalaki na landi Japon. Mayamoto. Mayamoto tozela yango na Donc bientôt la conférence de presse okozala et puis ozwa ba plan. Tema oh ye mobutu déjà ndenge aza nayebi ke bato bakolata nde babiso balandi japonais. Japonais, c'est ça. Mpe napesi biso mpaka nalingaki mingi. Ya mpaka wa ye mpe alingaka. Te nga nalingaki mingi. Ye mpe na DSP libindi moko. Na ya mpaka mpe. Oh azalaka libindi moko. Pourquoi si libindi moko ezalaka nde? Meme yo mpe na ozala nani? Nayebi te sikoyo yo ayo soma lokati ba DSP mosusu bazalaka ba de mabindi. Mais nga mpe nanga moko longo. Ah. DSP yo landi japonais soda alobaka vérité expliquaka tout vérité. Yango kaka nayebisi bato. Yo kele onga natiki na émission na yo. Musicien oyo omoni aza danger. Oyo bato bakokumisa. Baloba ndako nyonso eza na piscine. Soki eza na terrain basket na kati. Soki eza na nini na sport. Yo musicien okenda kosala sport na esika mosusu oloba oyo ya musicien wa patron. Wa patron te eloko te. Tokomi na suka émission na biso tocontinue te bambote na bato to balanda biso motu to azoka azo alanda émission oyo hein oza heure allo tokomi na suka. Un grand merci à tous ceux qui nous suivent à ce net moment. On se retrouve prochainement. Ciao. Bato baya te obanda bango mabe obanda bango mabe invitation lokola ardoise mais avec given ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu grand menuisier ba invitation en carton na bafololo nango jardin d'Eden invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe maison given abosani bino te atieli bino mpe promotion ngole ya pamba maison given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given! Vous exagérez.